téléspectateurs balanio sur l'émission de Best Alain et sika bozali na pesibino pena bambote ebele et sika nyoso oyo ezobibino eza bongo émission bino obolinga makasi de Best Alain désormais kana na kaibino émission na bino bokolanda ngo na www.congotopnews na kati ba Paris donc oyo émission de Best Alain donc et pas la nga nyoso eza kitoko makasi kana na mesana ko ebisa bino chaque année moi conseil na biso ba congolais o tozana kati ya New Delhi et ça la moi bien lelo naza pena mingi olobate juste na sanga 3 points oyo tokolobela na kati ya émission oyo. Premier point nga avant la banda ezani ni comportement ya ba étudiant awa na mboka oyo Inde amour ndeni to vivre awa. Deuxième point nga ezali pona ko renouveler visa parce que mingi to monde belé bazo zo ba exit donc ça les savoir donc OK kaka bo renouveler au jeu exit. Troisième point nga na kokota pona makam ya ba hôpital. To banana premier point na biso comportement na amour ya ba étudiant congolais en Inde. To mona mingi lelo na kati mboka oyo batu susu baye awa bon bazo ba peut-être ko respecter ba mikolo o baya avanté makambo bazo ko sala quelque part eza bien mususu pe eza mabe to boité na kati wana ya bien bazali to boité na ba étudiant ndenge tozo vivre na kati mboka oyo no deli oye comment vivre yomoko peut-être na kini vous avez la liberté wana te bando respecter batou ndenga to yebika ndenge zalaka mais en arrivant ici comme si mamongo comme ça la boye comment respecter sous ba mikolo te quoi peut-être na éviter na olobanini hein na olobani donc place on a to chapena maele te ko respecter ba mikolo hein totaka HTML il faut qu'on respecte ba mikolo au bazar liboso na yo tous appel na bolingo biso na biso ba congolais nde tozomona ba nigérien na kati mboka oyo bazar na bolingo makasi ba simbani pena soudé makasi bana bolingo biso ba congolais na part na biso pe photos appel na amour wana il faut tout aider ba bazar faible hein on va massa nazo luka parler plus au fazer joyeux tena parler na tanda masolone koka car ndenge zalaka donc de Best Alain donc na yebi sabino ba congolais étant que ba ndeko tous ensemble awa tocha maele donc to iba vraiment eloko nini oyo toza kosala toza na bolingo wana pena ekozala bien makasi na yo kota na deuxième point na ngai eza pona makambo ya visa ndeko na ngai ndeyo yo yakimoka oyo waki pona otanga hein biso nyonso to waki pona otanga bato msusu pe ba nga faire na ba pe bazali mais majorité toyaka awa pona kotanga mais là oye pona kotanga tozora visa ya 5 mois 6 mois na Kinshasa là to koma après une année faut renouveler la mais yo okoma ana visa 6 mois ofandi na yo oyebite ke ba renouveler la visa oyebi yangote hein oyebi yangote donc tout ça iloko na mutu faut okende ko renouveler visa wana na FAO plus to kendaka toujours aux ala Fardabat aux awa oyeba ba renouveler la visa après 6 mois. Pour renouveler visa na est simple donc il faut une tendance non la classe et la malam il faut qu'il y ait la classe au tchaka présence là au tchaka présence na yo wana aussi wa bona fait tout au renouveler visa sans problème mais yo classe na habité so kendaka to o kendaka te présence c'est ça tembalement ko leki na fa kuna au renouveler visa wana kutata yo moko hein bon ça là on est yebisa kana avant que ne faro les canons na classe compléter ma présence na yo ba checker nyoso so OK no OK faro ko kende faro te avant que na université parce que là ba benga université ba monique oto eza mystique monique et simbate ngamo na zaiki wana na za makamanga nyoso en ordre na zela makamanga nyoso pena en ordre na faro wana mais parce que ba compliqué nga donc là ba tout na ba question faut répondre bango boso la pena na bangwa tout nyo posons si ba tout nyo zungi so sa baba boso na bangwa la bamola o pena a mystique bon ça lo ba makamu sous comprendre et ça bien te donc tout chamaele bande no so ba congolais donc tout chamaele vraiment donc toujours kindwana et ça ka bien makasi aux visa aux zungi pendant 3 ans 4 ans do kinde hein to moni pe belé na année 2014 et tout les ka bande ko na biso to za ki bien na bango batika pe ko kinde kin bakenda kin na volonté na bango moko te bakenda kin na exit eza bien te là oyaki pona otanga respecter ba norme nyonso au mona ko beti 3 ans na normal pe o renouveler visa na normal aussi so diplôme na OK kin kaka boye na exit classe good aussi licité au moni wana ndokia vie ezala yo moko
ezaka yo mo donc to chama ele pona yango bande kuna biso ba congolais to chama ele vraiment pona yango donc on a des best à la ligne donc na profiter na pesa mbote na sima caméra on a change production yani kapalai na pesa no ba secteur ebele ye moko no litambu na Paris na pesa ba secteur ebele ta ka yo donc tozali eza bongo des best à la ligne na kati ya Inde précisément na capitale à New Delhi. Oui, pour na masola ba hôpitaux na olobana no pas premièrement eza no bande kuna biso bazalaka wa nde bayambaka bato bautaka mboka bayaka awa na obana na bato oyo bayamba bata malade et deuxièmement na ko kota pe kota malade ou ba yak awa na Inde New Delhi pour na ba soin nde ko na yo osala musala translate na ebike toujours aussi sa classe ezaka hein ekenge fait l'homme quoi hein dès que to lukaka to ebika ne to kumba na mboka oyo eza cop quoi là yo ya minde kuna yo aye ko sala ba soin ko ba soin awa na kati ya mboka oyo vous apprécier mbongo te olia e ba mbongo soki ni non mbongo eza nsuka te relation eleki nyonso mutu wana oyo zo sunga na hôpital lobby oyebite yo tangi ba classe awa na kin azana place moko bien ou akoki ko orienter o pe o fungwami pe mais yo la ozolanda ba $100 ba mbonga mike awa pono lia e omoni ke mutu wana relation ezala bien te na ye mutu malade aye donc il faut tokoma to tchapena maele ponango yamba mutu malamu memie na hôpital ojumo na yo ya translate otie na poche soki okanisela yo mwana osai musa makasi tikala ata na eloko oyo c'est bon oyo okota na ba hôpital obetaka soki ba ndenge momoni eza propre te kaka pe bandeko na biso te na bino pe bato boya ba soin malade l'air ozoya pono zo ba soin na kati ya mboka oyo préparer libenga na très bien on prépare mon non très bien ba séjour na yo ba mbonga ba translate nyonso préparer à hôpital tout on s'est préparé exactement combien na kati ya mboka oyo busoyena mutu bien na ofuta autant to kende autant et comme boye comme lela comme boye okutu boye afin de compte boko tikana somba kabelo botikanga na sala boye na somba boye est-ce que mutu wana azala bien te ngamuko na yebisa binoke muta malade ngala mone pa camarade na ngai na tanga kombo na ete muta malade aye basololi ba prix nyonso amemi na hôpital afuti ba ticket na ye normal ba ordonnance afuti ba nyonso ba réussi afuti normal aliata différente likolo basolaki to futa autant na suka boy afuti différente oyo akosa non elote et comme on a souka pesa mbongo na ngai ote tozela mwana atinda nga mbongo nyonso esili omoni na minute wana sikoyo soki bayibi yo soki bascroquer obenga mutu wana mabe point d'interrogation donc totia mayele pena mpona kote wana donc tozala pena éveillé là ozoya basoin vraiment traitement ezali ende soki azwi yo pena nga na mona mama moko aya pena makolo evimba donc pemba pena moye te aye pena soin na ye alekisi pena nyonso eleki kitoko mama azongi pena vi akomo tambola aka na chaise roulante mama azongi pena ya kotambola donc tout normal donc bo hésiter te na change production ba numéro nyonso eza wana bobenga soki oza na posa oya touriste oza na posa oya ba soin wana na posa makambo nyonso oza na posa end awa ko hésiter te benga numéro wana tosola na yo tokorienter yo sala boye et aux akitoko makasi et surtout na 2015 oyo makambo nyonso eza kitoko na promettre bino na de best à la ligne donc vous allez dessus te babi de best à la ligne toujours na sepel makasi kosola la bino na si boyoki makambo oyo de best à la ligne asi koloba la bino donc to se retrouver na deuxième séance émission bino kaka ndenge ozalaka et na bosante na pesa mbote na Rolim Fumi na Paris Tony Kula na Paris na pesi bino ba salutation ebele oyo eza bongo de best à la ligne tozali toujours et toujours à suivre.